Bamba télémission na nzela ya radio Pain Soir pour toi comme la vérité pour comprendre pourquoi yoza konyokwama pourquoi bombo inaweza pasi bien aimé makambo ekomela biso oyo bandoki baza à la base biso tozolo bagaka tout concours bien de ce qui aime Dieu bien aimé na koyebi biso ke makambo so concourir nango na bien te ya nzambe te ezande ndoki nde mutu aza ko régner na kati ya makambo wana na pesa ki bino mikolelekaki deux versets on allait introduire nango mate ya lelo deux versets ya liboso eza bongo na mukanda ya 2 Pierre toza bongo tofungoli Biblia na biso na mukanda ya 2 Pierre toza na 2 Pierre naza kozwa muka Biblia na ngai toza bongo na 2 Pierre chapitre 1er 2 Pierre chapitre 1 tokotanga verset 13 toyokana nzambe kolobani na nzela ya ntoma Pierre yoka ndenge Pierre alobi bien aimé o ba verset zo introduire biso na mate ya lelo Pierre alobi boye et je regarde comme un devoir aussi longtemps que je suis dans cette tente de vous tenir en éveil par des avertissements bien aimé Pierre alobi que 2 Pierre chapitre 1er verset 13 Pierre alobi, je regarde comme un devoir aussi longtemps que je suis dans cette tente de vous tenir en éveil par des avertissements. Alobi que ngai Pierre, makambo nazomo nango lokola devoir na ngai bien aimé. Pierre alobi amoni yango lokola devoir na ye, wana ezalaki ye, lelo yo pe ngai pe miko bachika, pona ngai nazomona ngo lokola devoir na ngai devoir ya Pierre ya kinini alobi aussi longtemps que je suis dans cette tente donc aussi longtemps que nazana ndaku oyo de vous tenir en éveil par des avertissements na la musabino na nzela ya kokebisaka bino na makambo oyo ezokomelaka bino bien aimé devoir ya pasteur Miko Bachika ezali bien aimé ya ko réveiller bino par des avertissements keba kindoke ezali mama keba kindoke ezali papa makambo ezokomela yo eza nango volonté ya nzambe te makambo ezokomela yo eza po ozangi koyeba mokolo koyeba mama okomperdre lisu ndenge ozalaki koperdre te yango wana bien aimé ndenge Pierre alobaki mpo na ye ezalaki devoir lelo ngai mpe Miko Bachika ezali devoir na ngai bien aimé ya ko réveiller bino ndenge Pierre alobi de vous tenir en éveil par des avertissements naza ko kebisa bino ndenge nalobaka mikolo nyonso l'homme prudent voit le mal de loin et se cache l'homme prudent voit le mal de loin donc nazo kebiso kebaki ndokezali kebaki ndokeza naza ko avertir yo ndenge Pierre alobi de vous tenir en éveil par des avertissements donc naza ko kebisa mama keba na bombo na église bakobebi solo mwana donc naza ko tenir en éveil par des avertissements bien aimé musala tozo sala eza musala ya pamba te yango wana pe to sengaka deux fois lokola apôtre Paul ke bobondelaka pe pona biso combien de menaces nazwi direct bien aimé na téléphone na ngai combien de batu babengi ngai pasteur oza pasteur a pamba yo zoba yo makambo yango yo zoloba kuna na Pain Soir olingo kabola ba olingo kabola mabala continue ka okomona zila okomona so continue to ya ko panza église na yo zila bien aimé mangungu ya pamba ebangisaka ngate tana ebisa mno komona nga mususu komona nga mususu za ko banga te mangungu wana zo sala zoloba nazo kipe yo te puisque ndengo mona nga boye nazana ba milliers na ba milliers ba ange o baza ko sala sécurité na ngai yango na nzamba yebisinga mon fils Miko Bachika ne craint rien puisque mes anges campent tout autour de toi. Amen. Et t'arrachera toujours du danger. Yango na banga mutute na yebike Mateo na zote ya kindoke zola musa ebele boni ba benginga pona ko encourager ngai papa nzamba pambola en tout cas Mateo oyo papa merci papa to comprendre to yebaka kindoki mendengo zo fungola ngo papa to comprendre ndenge mususu. Bien aimé, merci na ba o nyonso baza ko encourager. Boni balobi papa to se retrouver vraiment buzoba nanga moko. Nzoka nde na bengisaka kaka mwana boye ngulu papa lelo na comprendre na salisa famille na bengisa famille. Mais tala makambe komelanga bien aimé bandeko ba comprendre nzamba pambola bango. Mais parmi ba o pe azobenga musweza pona kotiola pona kofinga. Oh bien aimé, kofinga na yo e na kipaka yango te. Nga na kipaka na nga yango te. Nazana système ya léché à boire la caravane passe.
Donc ngai chaque 18h naza na radio pendi soir pe ko ganga pona ko avertir peuple de Dieu ndenge Pierre alobi que je regarde comme un devoir aussi longtemps que je vis de vous tenir en éveil par des avertissements. C'est mon devoir en qualité de serviteur de Dieu, prédicateur de l'évangile. Deuxième verset nazo pesa bino bien aimé poto ya kokota pena na mozindo ya Matéa ezabongo na mukanda ya 2 Corinthiens chapitre 2. 2 Corinthiens chapitre 2 verset 11. Yoka sigo apôtre Paul nenga zoloba na 2 Corinthiens chapitre 2 verset 11. Je lis au nom de Jésus-Christ. Amen. Yoka nenga apôtre Paul azoloba afin de ne pas laisser à Satan l'avantage sur nous, car nous n'ignorons pas ses desseins. Paul alobi bien aimé tokoki kotika avantage sur Satan te likolo na biso po toyebi baposa na ye. Bien aimé toyebi baposa ya kanja, ya kadia pemba, ya satana, ya dragon, ya vautour, ya bandoki. Toyebi baposa na bango. Alors tokoki kotika la bango avantage sur biso te po toyebi baposa na ye. Yango na devoir ya pasteur Miko Bachika ezali ko tenir bino en éveil afin que diable a continué bandoki ba continuer toujours kozwa ascendant sur binote sur bomo ina binote to sitonyo kwa mingi bien aimé Matteo na terre bino mikolo nyonso na yebisa ngo thème ya Matteo na nga nyonso eza pourquoi je souffre soko za ko souffrir c'est à cause ya bandoki kindoki arme à destruction massive o eza ko détruire vie na yo eza ko détruire libota na yo eza ko détruire bomo ina yo yango wana bien aimé ba yebisi biso ke soki tokoloba boyete peuple komona Paul était soki tokoloba boyete peuple komona lumière te yango komona na vie na yo chaque fois lobaka en tout cas nazomona clarté po ezana sous-marin moko boye ezana molimo moko boye ya kindoki na kati ya libota na yo o ezomonisa yo clarté na nzana kindoki ko détruire mukanda ko détruire mabala ko détruire fécondité ko détruire mabota ko détruire ba santé pe batalisi biso na nzambe na Matthieu 10 verset 36 que l'homme aura pour ennemi les gens de sa propre maison. Bien aimé pas sur ezokomela yo ezakaka na se ya makolo na yo tangu ba marinier bazo souffrir na kati ya masuwa bien aimé pasi na bango zalaki musika te pasi na bango zalaki kaka na Jonas so azalaki na kati ya masuwa wana tangu Josué babandi ko perdre devant Ai pasi na bango zalaki musika te pasi na bango ezalaki na Akano azalaki pembeni na bango. Bien aimé l'homme aura pour ennemi les gens de sa propre maison qui est en train de t'attirer le malheur. Ezaka mutu yanda kuna o bien aimé. Voilà un peu wana introduction nga lelo na lobi yango pona kotalisa bana satana ke mangungu na bango naza ko banga yango te ngai nazali ya nzambe. Donc o mekanengo lingi kombo na ngai sukisa soko liaka batu ezana batu musuba liaka te soko meki na nganga na lieyo. Omoni Goliath aliaka batu amekaki David aliaki. Donc ngai ko mekana ngai kutute ozo bangisa ngai te Tout au contraire, on yapo na sambwisa ona kindoki na ona exposé très bien. Voilà bien aimé nzamba pambola bino to beteli nzambe na biso maboko to beteli nzambe elonga maboko makasi. Voilà bien aimé. Alors lelo na lingi bongo na banda ko pesa bilembo ya kindoki. Totala ki ba origine kindoki, totala ki ba définition, totala ki ndenge mutakota na kindoki, ba voie d'accès, to mona kindoki na Bible, to mona ki sorcellerie consciente, sorcellerie inconsciente. Lelo bien aimé na lingi on a kota na ba signe, les signes de la sorcellerie. Les signes de la sorcellerie to bilembo oyo ezotalisa ke moto aza na kindoki. Voilà bien aimé oyo tolingi tolobela na pokwa na lelo. Soki nzamba basali biso grâce toko chauffer lisusu na kanda ona zana ngo bien aimé boyebi ke ngana zalaka guerrier donc oyo azotumula ngai na ko papa na ko kata na ko boma na ko bebisa puisque comme na ko banga te. Mais ezali eloko oyo esalaka toujours kati ya milie moko boye epai batu bazali kindoki esalaka na milie moko de vie epai batu bazali bien aimé nde epai kindoki
esalaka po diable atia kindoki po enuire na batu diable soki banyama bazo souffrir eza kaka bien aimé comme babuke émissaire banyama bazo souffrir po bazo utiliser bango ba nuire na batu mais en réalité kindoki eza destiné na banyama te kindoki eza destiné na batu alors kindoki bien aimé esalaka dans un milieu de vie dans un milieu de vie des hommes bien aimés ba milieu de vie ekoki kozala lopangu to parcelle ekoki kozala maison ekoki kozala famille ekoki kozala quartier ekoki kozala pays ndenge tolobaki mikolo elekaki alors bien aimé lokola kindoki esalaka na ba milieu de vie ekoki kozala na parcelle ekoki kozala na maison ekoki kozala na famille bien aimé eza na basigne epai ya bato baza kovivre kati ya ba milieu wana eza na basigne oyo ezolakisa ke kindoki eza na kati ya milieu wana bien aimé okomona basigne wana au travers bato oyo baza kovivre kati na ba milieu wana na yango bien aimé tokozwa ndakisa ya liboso bien aimé tokozwa lopangu bien aimé na parcelle ndenge nazoloba bien aimé ozolanda ngai mama ozolanda ngai papa molingami ozolanda ngai mwana na nzambe ozolanda ngai o mama ayebenga bi papa ndenge nakimaka mbangu soki 18h elingi okoka nazoya mbangu lokola moto azokende otala match mpo nalingaka na rate te so na rate namonaka lokola likama mosusu mama nakanisi ozokoma makambo naza koloba sunga yo alors mateya oyo bien aimé banda kotala lopangu na bino epai okoli epai obotami otala nano bilembo oyo soko okutango na kati ya lopangu wana okomona na famille to na lopangu bien aimé oyo bato bavandi okomona quelques signes oyo ezotalisake na lopangu oyo kindoki ezali kosala par exemple lopangu wana bakufelaka kaka bana même kutu ntango so ozalaki na yo locataire oye kofutela na lopangu wana bien aimé okomona yo mpo okoti na kati ya molongo oyo bato bakufelaka bana et pourtant place ozalaka liboso ezalaka bien ngai bien aimé place navandaki na Kinshasa nayebi na balabala moko ezalaki pembeni na biso na nsima yaki balabala mbomu tozalaki na papa moko ya molobo oyo bayebi nga bien place na koli bayebi histoire oyo nazoloba papa oyo azalaka na kindoki makasi ya balobo papa oyo asilisa bana na ye kolia lopangu wana bato bazalaki ebele bana bandeko na ye bana boye bien aimé bana ya famille batonda lopangu baye kokufa pamba ekomaki na moma mama moko boye nga nayebaki avant ya kofutana na lopangu wana mama ayaki kofutana na lopangu bien aimé ntango akomi kofutana na lopangu wana mama wana abotaki mwana nayebaki azalaka kobota te aye kobota mwana aye na mwana wana lopangu mwana bandi koyekola kovanda konguluma boyebi ndenge ezalaka batieli mwana etoko bamona kaka mopepe ezalaki te eloko moko te moi makasi mire kweli mwana oyo bien aimé mwana akufi mama leli mwana na ya leli bien aimé toyaki kososola ke makambo wana nzoka nde papa wana mutazalaki kosala tangu nzamba betaka papa wana azalaki suna shwa te fale ayambola kindoki na ye papa ayamboli ndenge aliyamba na bandeko ne nyonso ti tangu amonaki bana bandeko baza sute akomaki sikoyo ke alia bana balocataire puisque famille mon batalaki te lopango nde bato bazokufa normal te na famille nango bayokani ke mutu na mutu azwi bana na ye bake papa ye kotikala bien aimé atali sikoyo alobi ke bongo ngai kisi na ngai ngando na ngai ya mai akosala ndenge nini asenganga toujours makila asenganga toujours bato yo nakopesa nani atali kaka ke mwana moko aza wana locataire moko aye kovanda awa bien aimé mwana ya mama oyo aliama akende mama leli mwana ke omoni tina nzamba zo balibota ngezo kufa pona kozanga boyebi soko moni lopangu moko boye batu bakufa kapamba nazo pesa exemple ya bana ekokoza la mikolo au moins lopangu mususu 3 mois après mutakufi 4 mois ou une année chaque année balelaka bien aimé keba na lopangu wana eza lopangu oyo eza na ndoki moko aza lopango wana eza terrain na ye bien aimé de chasse place oyo ye azosala misala na ye
esengeli kokeba mapango ebele eza na ndenge wana soko ke kovanda kuna bien aimé okoti na se ya bokonzi ya kindoki eza kuna okomona yo po okomi lokola sacrifice na bango okomona na mapango mosusu nazokoba na bacaractéristique bilembo lelo nazosala rappel te puisque nalingi to avancer bien aimé mapango mosusu okomona eloko nini okomona makambo na yo ezalaka bien depuis okota na lopango wana depuis okota na lopango wana makambo esimbaka lisusu te bien aimé pasi ekotela bafere ekangama makambo nyonso ebeba donc ozokomprendre lisu te bien aimé bobole bandi kokota pauvreté bandi kokota donc comprendre ke epai wana yo okoti kindoki ezali wana bien aimé ezala mpona mapango afriki te nakoki kopesa exemple ata awa na poto appartement zovanda mutu avandaka wana liboso oyebi te atika kindoki na ye wana aloba mutu nyonso akoya awa akomona ngai na banda kolia banda na ye to nakozwa finance na ye yo oyebi te osepeli ani tuka bapesi nga maison moko boye sociale HLM ya 10 pièces ya 17 pièces osepeli mais tala vide po kotala ndako wana makambo esimbaka lisusu te makambo ekangama bien aimé eza moko na bilembo oyo ezotalisa ke pouvoir ya sorcellerie eza kosala na milieu wana puisque nayebisi bino ke kindoki esalaka bien aimé na milieu social moko boye esalaka na milieu de vie moko boye bien aimé okomona pauvreté to okomona blocage soko omoni tala nanu famille na bino bien aimé ata lopango na bino ya famille bino nyonso bovandaka na lopango mutu abongaka te donc boyeba ke lopango wana eza terrain de chasse ya ndoki moko oyo mutu nyonso azokota wana ndoki bien aimé aza kozwa ye na maboko mpe aza koyiba bozwi na ye lefe ke oye kofanda yango alobaka ntango swana rapport na lopango ya famille bien aimé tunaka nanu nzambe eloko mosusu nzambe akosala adelivre yo ke yobima no na makambo ya famille yo oke kowelela bien aimé ntango okenda lopango wana nzoka nde oke komitika yo moko yango okomona bato ebele na bafamille na bango babimaka te pauvreté plus bien aimé ezotalisa elembo ya kindoki na kati ya lopango wana sorcellerie ezosala makasi na kati ya famille wana bato baza bloqué financièrement depuis akota ya lopango wana akoma même koluka azwa conscience que lopango eza bien te mais akoma koluka même moyen azwa garantie akende kozwa ndako mosusu bien aimé mbongo même agarantie azwaka te soki mutu moko ayokelema alobi tika nafutelo garantie okomona commissionnaire ameli mbongo wana ye akoma condamné avandaka na ndako wana bien aimé puisque eza na puissance moko ya sorcellerie oyo ekangaka mutu na esika wana soit okomona mutu akota na chômage moko ya kosakana te bien aimé eza na puissance ya sorcellerie na kati ya lopango wana yango ozomona nzambe koyebisa biso sortez du milieu d'eux bien aimé bamapango mosusu eza mapango oyo bavandaka te po kindoki eza makasi okomona lopango wana bato nyonso bavandaka wana misère ya kosakana te bato nyonso baza na lopango wana misère bien aimé pasi yebake eza na ndoki to moko to ebele oyo bazosala mosala kati na lopango wana bien aimé namona ndakisa ya mama moko mama wana bien aimé azotalisa biso alobi papa biso na famille na biso mutu moko akendeke mosika te papa vie na biso ezalaka kaka boye soki mutu meme apambola be omona perdre bango nyonso bavandaka na lopango ya famille bien aimé ke batala lopango wana ndenge nazoloba boye okoki kosunga libota na yo bien aimé au travers mateya oyo puisque mateya oyo eza kofungola yo misu ocomprendre bato oyo otindelaka mbongo baresisaka te pourquoi puisque bavandi kati ya lopango oyo eza na kindoki mingi kati ya mapango wana eloko nini oretrouve baparcele ya conflit lopango ya conflit oyo ezalaki lopango héritage okomona mutu moko alobi bokomona lobi na yebisa bino likambo amona bokomona bien aimé depuis bovanda bowela lopango bino bokoma bovanda wana oyebi te ke puissance ya kindoki ya mutu ayebisa bino bokomona bien aimé bandi kosala bokoti na joug na ye yango nzambe azoloba ne vous mettez pas avec les infidèles sous un joug étranger bien aimé bana nzambe
esengeli bofungola miso esengeli boyeba kotala mapangu mususu bien aimé eza mapango kindoke vanda nakopesa ondakisa na bible molingami nakopesa ondakisa na bible tozomona exemple ya Laban. Laban c'était un sorcier. Bible talisi biso bien aimé Laban oyo azalaki ndoki munene. Laban eloko ni esalamaki bien aimé. Laban tangu David akendeki kobala mwana na bata David Jacob akendeki kobala mwana na ye. Tangu akendeki kobala mwana na ye comment nebutu nani mwana wana Rachel. Tangu akendeki kobala Rachel bien aimé. Eloko nini lekanaki. Laban abandi kopesa nanu David Jacob place akovanda. Alobi banda lelo bana kovanda epa wapi na lopangu na ye bien aimé. Alobi na Jacob bana kovanda na lopangu apesi ye place. Et comme a dit Paul Jacob abima na basi na ye. Bible dit que Laban acceptera ki babima. Mapangu mususu bien aimé et comme ba boloko prison spirituelle ndeko na ngai tala bandeko no bavana na lopango ya famille vina bango tala no vina bango bamusu asimba bambongo bako bimate batera batekita ba 300 euros ezali terrain ya $300 ezali ya $500 ezali akoyi pe kosomba terrain na ye Kinshasa ifungwama ekoma munene bien aimé muto akoyi kosomba terrain na ye pa tongi ndaku te ako préférer kana tonga kaka ndaku na lopangu ya famille bien aimé muto wana kosomba akotonga ndaku kana lopangu ya famille pe eloko ni kosala akovanda wana na bana na ye ti bana pe bazokola ka wana bien aimé lopangu wana ekoma prison satanique puisqu'il y a un sorcier. Oya kanga bana na ye nyonso bakoki kobima te. Laban akangaka bana na ye babima te bien aimé. Akangaka bango yango wana David Jacob po abima na basi na ye il fallait akima kokima bien aimé yebisa bandeko na yo baza na lopango ya famille batala vie na bango. Jacques alobi voit considère ta souffrance bien aimé tala pasi na yo yebisa bango batala pasi na bango babima bakima ta kokima vome bakende konyokwa make kovanda na lupango wana o kindoke zo salema bavandi kati ya souffrance bien aimé makamu nyonso bazosala ezokende liboso te soki meme azwi mbongo posana ka investir kaka na ndako wana nakozanga koyeba ke lupango wana ezala ye te bien aimé lupango wana ekomi prison satanique puisqu'il y a un sorcier oyo azokanga bato yango abana ko influencer bino tonga porte awa même yo zana poto bien aimé ozalaka na porte na yo ta ozolongwa okeka na ndako okeka na ndako wana puisque bien aimé ozana kati ya prison satanique na lopango wana ezana ndoki moko bien aimé oyo akanga bino bakoki kobima te. Laban alingai te bana ebabima pe soko tali Laban Bible obi bien ke azalaki ndoki pe kindoki wana yaki tia iko pia mwana na ye Rachel azalaki ndoki atata na ye keba bien aimé oyo azovanda pembeni ya bandoki ye pa kozala na su influence ya ndoki yango wana esengeli tokeba bien aimé na bisika toza kovanda eza bamilie oyo kindoki eza kosala makasi esengeli tokeba bien aimé epai nini yo ozovanda epai nini bandeko no bazovanda tozoloba kindoki esalaka na mapango kaka eza na Afrique te ata bapartement toza nango awa omonaka te ya poto ovandaka epai ya na yo ti lelo vi na yo ebongaka te bien aimé kemba bien aimé bima Yesu alobi sorte du milieu d'eux yo osambelaka moto wana asambelaka te eloko nini okangami kovanda kaka epai na ye bien aimé ntango ekoki Bible lobi Nzambe atindelaki bango liloba mpe liloba ekangolaki bango tika ete liloba oyo ozolanda ndeko na ngai ekende kokangola yo. Tous sikoyo bien aimé la sorcellerie au niveau de la famille wana oti kotelesa bino kindoki na to be balotaka kaka mapa na bango babanga na lotaka kaka epa na biso na lotaka kaka epa na biso po tellement lopango wana kindoki elekaka mingi bakanga ba ame na bino kuna comme ba prisonnier yango wana yo mikolo nyonso olotaka lopango wana po ozana prison lopango wana bien aimé ata obimi Bible ebisonini Bible lobi là où il y a les trésors de l'homme c'est là aussi sera son cœur donc trésor ya muteza âme
et pas y arme ezali et pas y bandoke ya famille na yo koza na tata na yo mama na yo bino le pango le les alaka ya koko akanga bino nyonso kuna yango atoza na poto bien aimé oza kolota kaka le pango wana po arme na yo ezalaka kuna kindoki na kati ya mapango bien aimé totala nano muke kindoki na kati ya bafamille kindoki na kati ya bafamille ah nazopesa bino basigne bien aimé ya opération ya kindoki ndenge kindoki agisaka toti kotala na kati ya mapangu mais siko totala bien aimé na kati ya bafamille kindoki esalaka ndenge ni comment reconnaître que cette famille est sous l'emprise de la sorcellerie ndenge ni tokoyeba kososola ke libota oyo eza na se ya bokonzi ya kindoki ke kindoki ezosala makasi na kati ya libota oyo tala basymptôme bien aimé to bacaractéristique okomona kati na libota wana bien aimé okomona badivision libota wana bayokanaka te bakabwana bapanzana division moko bien aimé mésentente bayokanaka te division bakabwana bana ya boye na boye bayokanaka te yaya na leki batanganaka te bien aimé ezali elembo ya kindoki yeba sorcellerie opéraka na Jean 10:10 balobina biso que le voleur donc Satan ndoki il ne vient que pour dérober égorger et détruire azo détruire unité à famille soko moni famille na bino bo kabwana bo panzana il est pas que bien aimé il y a un sorcier oh azako yako séparer batu oh azako yako panza batu yango na kotia incompréhension na kati ya famille akotia mésentente na kati ya famille okomona symptôme musu bien aimé okomona haine bana mama leki baina bana mama kulutu de formoda même yaya na leki batanga na kate yaya na leki balandani bien aimé batanga na kate ata mukete la sorcellerie bien aimé ezelo ko sakana te tika na pesa mno témoignage mama moko azalaki na petit frère na ye do balanda na leki na kulutu mwana liboso azalaki yaya mwasi mwana mibale azalaki mwana mobali ya leki aboti mwana ya mwasi mwana wana mwasi aona poto akoli asisi ba classe na ye asisi ba université bien aimé mwana oyo azwi musala kitoko tanga azwi musala kitoko ba pesi poste moko bien diku bien aimé ba pesi voiture de service ba pesi chauffeur ba pesi maison bien aimé ndaku ya service mwana oyo salaire kitoko donc via mwana ebongi mbala moko mwana ya leki ya mobali eloko nya eko salma na libota o bien aimé mwana oyo atali akoyebisa papa na vi papa na langue na otala tata mwasi donc grand frère ya tata na ye papa lobi te mwana na ngai ndeko na ngai toyokanaka te tala depuis kutu bo mwana totanganaka te tolobanaka te en tout cas nalingi tokende kuna na bokoli bino ya nga moko na pasi nga moko na bokoli bino na pasi mokolo moko te basunga ngai en tout cas nalingi tokende kuna bien aimé mwana oyo ayebisi papa na ye alobi papa wana baproblème na bino ya famille na bino nga na okota makambo ya famille na bino te. Pour moi, c'est ma tante. Vous voyez, le français, français, poto, vous voyez, français, il y a kilométrage bien aimé. Abi, pour moi, c'est ma tante. Ça, c'est votre problème de famille. Moi, je n'entre pas dans votre problème de famille. Moi, je dois aller voir ma tante, puisque quand même, je suis béni, je suis cadre. Il faut que quand même, Nata la paix tante Nangaï, n'a pas me la payer. Bien aimé. Moi, oh, malgré papa na peksa qui est, moi, na tamsi makolo na quoi tout, ti, et pas ya, tata moi sinaï. Tanga komi bien aimé, chauffeur n'a même mieux pour ne pas tata moi. Tanga komi tala mutuka kitoko. Tantine boni, tantine nga penza, yo mwana madoya kakotala bisote, tantine musala moni liboso zalaki ba classe, siko musala penza bike na sisi classe, musala komi ko sala penza tantine tukanza masuminga, nazi musala bien tantine musala moko bien, tala voiture, oh moni wa tata na chauffeur na ngai, ya mundele bien aimé, ye mutu mwindu chauffeur mundele. Tantine ya bo, dala ese mobali na obo kilote, ete bo kilote. Wana chauffeur,
mwana okomitisa bachauffeur ya mindele mutuka kitoko bo nzambe asunga bapa vraiment naza cadre munene penza donc na bandi musala kala te yango wana nazovanda na nei kuna na 92 bato ya France bayebi mboka Sarkozy avandaka bien aimé tata mwasi mutema ya mabe wana bimi makasi na yebisa bino bilemba bandoki eza mutema mabe tata mwasi mbala moko na ide na ye eyeke ya mwana ondenga bongi. Cela veut dire papa na ye leki na nga wana akobunga mwana oyo akosunga tata na ye eputa tata na ye na nga toyokanaka te akoya kodondwa na ndenge mwana bongi mbala moko bien aimé idée diabolique ya kindoki na yebisi no kindoki ezele kwa kosakana te likanisa ya kindoki eyeli tata mwasi oyo kanda za na ngo mpo na ndeko na ya mobali alinyakitisa ngo na mwana atuni mwana wana mwasi alobi mama bongo siko yo pe osisi classe makambo nyonso bongo bokilo oyo kotalisa ngai mokolo nini makambo na bayebisa eza ya afrique te eza ayo na poto mwana ayebisi tata mwasi na ye alobi tata mwasi vraiment nazokomprendre te mibali bazoya te yo mwasi litoko boye mibali bazoya te na mbongo ebele oza nango tata mwasi bazoya te bien metika natalisa yo nzambe akoki kotombola kote nyonso mokozala na kote oyo ezaka ya point faible na yo ezangaka te azalaki na nyonso me libala ezalaki pasi tata mwasi alobi mwana ngai eza pasi te naza na mutu moko aza bien azaka na mbongo lokola yo mobali wana bala te abota te ebongi kaka obalana na ye tata mwasi azwi telefone abengi mwana mobali moko boye mwana mobali oyo bien aimé aye mbango tata mwasi ye moko asali kope ayebisi mwana ye mobali ya bien ye yo ozala na ye bien aimé bapesani rendez-vous na restaurant bake na restaurant kosilisa restaurant bien aimé eloko ni ekoleka ntango bake na restaurant basilisi nsima lokola mpe kikapu ba ezalaki kati na bango wana bakumbani na hotel bien aimé basilisi na hotel mobali akoma kokende kotala mwana mwasi akoma kokende kotala mwana mwasi vi na ye ekomaki ndenge wana quelque temps après mwana mwasi oyo aye kobela maladi akende hôpital batalake maladi nini azwi sida bien aimé sida oyo mwana mwasi azwi ezalaki mpo na nini tata mwasi ayebaki ke mwana mobali wana aza na sida me asalaki yango na nko mpo alobi ke ndeko na nga sino te akodondwa sino te ndeko na nga akodondwa akosepela na mbongo mpo mwana na ye bongi yango atika na aboma kaka mwana ngo comme ça tozanga biso nyonso omoni kindoki na kati ya famille bien aimé la haine na kati ya famille soko omoni famille haine evanda bien aimé keba nalingi mpe nabenga bino matoi ntango ndenge mwana mwasi akendeki kokufa bien aimé abali te aboti te atiki bomengo nyonso pourquoi akoza kindoki ya tata mwasi ndenge azalaki koyokana te na ndeko na mobali akei kolia mwana ya ndeko na ye na nzela ya kopesa ye mobali ya sida keba bien aimé keba bato oyo okendeki kotala tuna eta dame na bango epai ya nzambe moto azosalela yo kopi yo moto ozalaka na courage te ya kotia mwasi litoi to ozalaka sire te mobali akoki kolinga yo fo asalela yo libala commission keba moto azosalela yo libala commission soki eta dame na ye eza mabe akopesa yo moto ya sida bien aimé akopesa yo moto ya ndoki mpe bomoi na yo esuki tala mwana mwasi oyo ndenge vie na ye kende kokata na bien aimé la sorcellerie dans la famille okokuta na kati ya libota bien aimé division leki na kulutu bayokanaka te mama na mwana bayokanaka te bien aimé famille divisé bato bayokanaka te bien aimé tokeba tant tozomona boye to comprendre que wana ezali stratégie ya monguna bien aimé stratégie ya monguna nini c'est diviser pour mieux régner stratégie ya monguna ezali diviser pour mieux régner bien aimé liboto evanda na rancune oyo evanda na haine oyo evanda na division bien aimé yebake libota wana eza libota ya kindoki yo ozolanda nga mama ozolanda nga papa soko moni elembo na kati ya libota na bino yeba deja ke libota na bino kindoki eza makasi ata ondimaka te me nga nayebisi yo un jour okoya kososola makambo oyo mpe ntango okososola yango oloba soki nayokaka paster miko nde nakomi na mpo nazali lelo te keba bien aimé moto atekaki joseph ezalaki ka bandeko na ye mpo Matthieu 10 verset 36
Et l'homme aura pour ennemi les gens de sa propre maison. Il y a une division. Ozomona mama ye moka botibana na ima zo kabola leki na kulutu. Mama ye moka za la base ya mésentente ya mwana ya leki na kulutu. Bien aimé, maman ya kabola kabola comprendre que c'est une maman sorcière. C'est un papa sorcier. Soko botibana. Moko abongi moko abongi te. Bango nyoso baza bana na olinga bango nyoso. Mais yo ko kabola pona nini? Posando ki ozana stratégie diviser pour mieux régner. Voilà bien aimé. Soko monikati na famille. Molimo ya célibat evanda. Soko monikati na famille. Molimo ya stérilité evanda. Bien aimé ba que famille oyo kindoki ezo sala. Famille oyo babala kate. Bien aimé tabu tabali fazonga yeba que famille wana c'est clair bien aimé. Naza juste qu'on rappeler bino ninga apôtre Pierre Alubaki. Nazo rappeler bino makambo bomona ka mebosa la attention te. Na efeli bino ke tokolo bela kindoki, ndenge balobela kindoki na balabala te. Tokolo bela kindoki na ndenge ya propre bien aimé. O comprendre kindoki d'après la Bible. D'après la Bible, bien-aimé, famille nyonso batu babala kabakendeke bazongaka. Yeba famille ona kindoke vanda nango vanda. Famille nyonso o batu babala kate. Yeba ke kindoki vanda. Famille okukuta ba divorce. Yeba ke kindoki vanda. Famille okomona ke bakufela kamibali. Yeba ke kindoke vanda. Famille okomona ke bazana problème na stérilité. Yeba ke kindoke vanda. Okomona na famille musu bien-aimé, eloko ni okuta kuna ba limita bango. Na niveau ya mabota. Okomona na libota wana, mutu po simba bana misato eza difficile. Okomona musu abota kaka moko. Musu abota kaka mibale. Po mutu aleka bana mibale pasi. De okomona kaka moko kaka mutabota bana mibale, to moko kaka bota bana mine. Mais on nyonso batika li bien aimé ba bota kaka moko ou bien mibale ou bien ba bota kate. On a stérilité vanda bien aimé parce que famille on est dans 4 ya kindoki. Et puis comme on appelle famille susu, mutu musa on so ngala bota bana 5. Mais nanda kuna abokola ka mibale. Donc 3 wana a sentaka bana bazai pa mama na bango, ya bota abokola bango te, azalaka na bango te, mais ya zo bate ngala bota 5. Obokola bango te, ko bota bien aimé il fait la nsaba na ko bokola. Donc yo okotanga nanu mibale ka ko yoza, puisque yo limitation batia na vie na yo na niveau mabota ke yo ko bokola bana misatu te yo ko bokola bana minete yango no komono bota na webele me o yo bokola kaka mibale o yo bokola kaka moko yeba ke ba limitation na bien aimé ezali déjà bilembo ya kindoki na kati ya famille musoko mona limitation même financière na famille wana bien aimé mutu moka somba mutu kazate na famille wana mutu moko akende liboso azate famille wana mutu asomba lopango azate ata yo oza na poto awa soko okangisi mbongo lobi nake kosomba lopango ntango okoma kuna bacommissionnaire baescroke yo mbongo to na flat okonaki kovanda bien aimé bayibi yo mbongo bakuluna bakoti bayibi yeba ke sorcellerie eza na kati ya famille wana bien aimé naza kofungola yo nde mbisu o comprendre makambo oyo bien aimé o comprendre makambo oyo eza makambo tokokuta yango na bafamille na biso tokomona ngo bien aimé na bafamille na biso nakopesa sundakisa moko bien aimé okomona libota mususu bien aimé okomona famille moko boye okomona mwana moko akweyaka kaka maladi mwana wana akweyaka maladi mais mwana wana bien aimé po abika ezalaka kaka il faut asala ye transfusion il faut bazongisa ye makila mwana akweyaka maladi tant soit tel avec fièvre mais malgré fièvre na ye suka et que non il faut moi notomoni makila ezate il faut tozongisa ye makila mais bien aimé tant otala bomo ya mwana oyo azana drépanocytose te ou bien maladie ya SST mwana oyo azana maladie ya SST mais loko ni esalaka ke mwana oyo bazongisaka ye makila bien aimé soko somona ndenge wana comprendre que kindoki ezali bien aimé kindoki ezali elembo oyo ezotalisa kindoki eza na kati ya famille wana makila ya mwana wana ekendeke quelque part eza na mutu moko abendaka makila ya mwana oyo mpe asalelaka yango wana bokomprenaka te me mwana ndenge babenda yeka makila
kindoki eza na kati ya famille wana eza na mutu moko bien aimé azwaka makila ya mwana oyo abendaka yango ntango nyonso yango wana mwana wana soki abandika ya kobela pa malgré eza na maladi ya SST mais suka il faut azongisa makila ou bien soki eza mutu mosusu te azosala ye yango ekozala mwana wana ye moko aza à la base aza ndoki mwana wana ye moko aza ndoki bien aimé yango wana okomona makila ya mwana wana ekendeki soit ye moko mwana aza ndoki ou bien aza victime ya sorcellerie eza bilembo ya makambo tozomona na bafamille na biso bien aimé esengeli tozala na bokebi bien aimé nzambe alobi mon peuple est détruit parce qu'il lui manque la connaissance na nzela makambo oyo bien aimé nalingi oyeba kozwa connaissance oyeba kocomprendre mpo na nini bapasi ezokomela yo mpo na nini minyoko ezokomela yo tala famille na bino famille nini oyo bien aimé oyo babongaka te famille nini oyo bien aimé boza ebele na poto mais ntango bazotala lopango na bino na afrique mire se ekweya famille nini bien aimé mutu moko akosalisa moninga te famille nini pasi boye bien aimé eza elembo bien aimé que famille eza victime à sorcellerie boyebi na sorcellerie il y a toujours un homme fort na sorcellerie bien aimé nayebisaki bino ezaka na ndoki moko oyo akontrolaka famille mobimba ndoki wana ye moto akontrolaka famille mobimba ye wana nde tobengaka bien aimé homme fort ye nde moto azodirige makambo osala makambo oyo bien aimé yango okomona même famille mobimba okomona bango nyonso bamonaka kaka mari de nuit kaka moko ntango su tata na bango eza elembo déjà nayebisa bino déjà ke mari de nuit eza elembo ya sorcellerie bino nyonso omonaka kaka otuni ndeko na yo nga mpe namonaki papa mosu te namonaki elongi te mosu yo moko mpe nga mpe namonaki papa yebake bien aimé boza victime ya papa na bino oyo aza homme fort donc il y a vraiment la sorcellerie dans la famille voilà mes bien aimés nalingaki to aborder thème moko car on a un signe sur la sorcellerie. Sous point à tu abordé bien aimé. Comment reconnaître ou tomber ça symptôme bien aimé. Na linga comme on a point, il y a quand même symptôme to signe ya kindoki et pas ina mwana. Ndenge no koyeba ko identifier que mwana na yo azana kindoki. Loin de moi bien aimé penser. Ndenge to koma koyoka gauche droite peut-être ce qu'il y a sur l'autokuta que ma pasteur bakangaka bana bandoki yangana bana bandoki bazé belé ba favzer ba kuluna bien aimé loin de moi nazolo bela ndoki ya bana mike comme na bela ndoki ya mikolo ndoki ya quartier ndoki ya batu nyonso foki ndoki simba ka couche nyonso pe tranche nyonso ya âge ekipaka te esengeli tokeba na bana nzamba pesi biso bana lokola lipamboli esengeli tokeba na bana bien aimé na lingana aborder pour na lelo mais tel mes amoulaï na tiango na tiroir to aborder au lobby alors les lotos continuent bien aimé na point autozo lobela ormona na famille mobimba oyo abe moko aboti mwana autiste ormona pe grand frère na pas aboti mwana autiste bien aimé ça signe ya kindoki na famille il y a un sorcier oyo à la base ya makambuana ce sorcier c'est un homme fort yende mutu azosala ke bana na mino azala autiste bien aimé ba jour ekoya sima ya séminaire oyo sur la sorcellerie tokolobela sur bana ba autiste ba maladie ya bana kili tokotala yango nzambe tango azopesa mutu mwana nzambe azolobake nzambe alobi boye ayebaki yo avant okota na limwa mama avant pour bimakata ya mama a consacré yo donc nzamba yebi pe bible dit que nzamba pesa ka mutelo kwa mabete donc ti mwana zana libumu ti mwana zo bimala libumu mama bien aimé pona nzambe mwana aza bien à moins que mama to papa yimoka linga abebisa mwana depuis libumu apesa ye kindoki mais pona nzambe tango déjà mwana zana libumu nzamba yebi que mwana aza mwana ya bien mais mwana wana tango azala na mokili eloko ni tozomona bien aimé surtout ba mama o bazana bana ba autiste ba papa bazana na bana ba autiste eloko ni tomona bien aimé bana wana babandaka azalaki bien et aka toujours ndenge wana ke mwana nga azalaki bien mwana nga azalaki kotambola mwana nga bandaki koloba mama bandaki koloba papa mais ekokoma na temps moko bien momoni mwana wana a convisé ou bien
à piquer crise. Mbalamoko mwana perdre langage. Donc cela veut dire autisme wana mwana zozwango na mokili. Eza effet ya nini bien aimé? Eza effet ya kindoki. Eza effet ya kindoki to kolobela mikolo koya. Tango zomona deja kaka yo moko mutu oboti mwana autiste yeba kindoki eza na famille. Kaka mutu moko oboti mwana autiste. Soki eza na économe d'aboti mwana autiste yeba kindoki eza na famille. Mais ba musoko mona moko teme tant soumi balé misatu ba bota bana bazana ba problème bien aimé mama na ngasoko monika ndengwa lamuka papa lamuka yeba kindoki eza na famille mais malheureusement biso ba papa mingi to mona lokola ke ezala ga kota ba mama te papa kindoki ya famille na yo ko sala ki mwana na yo abela maladie moko boye bizarre comme pe kindoki ya famille ya mama e ko sala pe ke mwana abela maladie moko bizarre comme pe ko sala bandoki ya de côté basangani basali ke mwana azala na kamoko bizarre yango na se bomoni ndengo wana mama ko akize tata te tata ko akize mama te bino mibale bosangana po bobanda koluka bien aimé bobanda koluka ndenge ni ya ko détruire kindoki wana Bible dit le fils de Dieu apparu pour détruire les œuvres du diable yango na fils de Dieu comme on a Yesu Masia alobi na biso na pesi bino pouvoir ya ko détruire satana ya ko tambo liko na nyoka liko na nkoto ko marcher liko na scorpion liko na serpent na place bokota na ba division omoni yango bien aimé na ete bino ke soko moni famille division za yeba ke sorcellerie bandi ko sala omona mama na papa olieba sangana ba wanda ko luka délivrance ya mwana ale bango mbale ba bandi ko sakize division ekoti kati na bango mbale eza famille na bino ope eza famille na bino eza vraiment il faut ba vendre la makambo bien aimé ko vendre la makambo sala ke le côté au contraire to pesa ba information na bandoki bien aimé information bazanga ki baza ko zwa yango à partir ya biso moko ba tozo pesa bango ba information ko vendre la makamboute bien aimé Zamba zana besoin à réunion té Zamba lobby s'il y a eu complot contre toi cela ne vient pas de moi complot bien aimé ça maranaka ya bandoki yango komona bandoki balinga mingi ba réunion de famille tokeba famille komona likamuke ba vandi famille likamuke ba vandi réunion yeba que za famille oyo bien aimé kindoke vanda kindoke vanda bien aimé famille okomona ba maladie moko bizarre yeba ke famille wana eza ba signe bien aimé nazo pesa likamba ba signe eza ebele pona yebi ke za makambo bozo luka eza ebele na kanisi soki za masali grâce comme sotina fait une semaine to kotika na ba signe eza tellement ebele bien aimé na pesa bino susu signe mususu ya kindoki na kati ya famille owe komona bien aimé owe komona na ndako moko boye na ndaku wana komona eloko nini bomona kampuku moko boye bien aimé puku wana atambolaka na ndaku na bino nini mpuku wana atambolaka kaka na butu okomona puku wana so bovandika bokotala télévision vers 23h bomoni ye wana aleki puku alekani ya koti ntango bokolande bobome puku alimwe bozomona esuta koti wapi esili bien aimé ntango yo olamuki na 5h du matin olingo banda kosambela okomona puku yango ye wana abimi biso aleki mais puku yango abimi boye ndenge nini bien aimé okomona trajet wana trajectoire wana puku asalaka yango tous les jours chaque jour alekaka vers les mêmes heures chaque jour abimaka vers les mêmes heures bien aimé achangeaka nzela te kaka nzela wana ata nzela ngo botie musuni oyo botie poison akolia ngo te adouble musuni bien aimé akei akoti kaka na chambre nenga mesana bokoluka ye boboma puku wana bosala tu boboma ye ata botiele mutambu bien aimé ekangaka puku wana te alekaka bino kaka wana akoti pe wana na 23h 22h 23h tango ekoma 5h yo ozolamuka po osambela na papa bile ale ye wana bimi donc c'est que ayaki mission na ye na tongo bien aimé azongi puku wana eza puku te eza moto bien aimé sorcellerie dans la famille na yebisaki bino bien aimé ke na kindoki bandoki bazwaka forme nyonso oyo bango balingi na yebisaki bino forme banyama natangelaki bino meme bapuku bien aimé bakoki mpe kozwa forme ya mpese bakozwa forme ya fourmi mais natangeli mpuku po yo omonaka bapuku ebele omonaka bango bien aimé
Même bosali tout bien aimé. Oh, comment on a pourquoi on a beaucoup été. So balobika douce na truoyo. Toka na truana. Bien aimé quelques temps après comment on a pourquoi ngo. Afungolika quand même tout. Maman nenga na zolo babona ebike. Ozoba ya solo parce que mika na raison. Oh yebi makambo mama. Nzamba lobi bazana miso me bazomona te. Bazana miso bazomona te. Makambu mingi komela biso bien aimé. Tozala kotala me tozomona te. Puku wana lidusu bokangaka afungolaka yango ler nyonso. Puku wana eza moto azokaka nzela moko bien aimé achangeaka nzela te. Puku wana kotaka na ba air moko wana. Puku wana bosalaka tu boboma ye me bokoka koboma ye te bien aimé. Puku wana bien aimé balingami okomona puku yango ata bosali ndenge nini. Bomona kaka likele tango bosolu ka bokanga asal donc azoka bino na kidiba boko kaka été bien aimé. Pourquoi la ya mission de service na ndaku na bino ezali bien aimé elembo ezali elembo ya kindoki ezali elembo ya kindoki bien aimé elembo ya kindoki. Okomona même de fois place au bomba kimbongo. Okomona tango keyo fungolaka mona puku muka biniwana. Pourquoi côté place mbongo na ngezalaki bien aimé eko arriver que alie mbongo wana mais des fois mona même alie mbongo te mais akota iko sala nini akota iko baby sambongo na yo bien aimé akota iko baby sambongo na yo des fois komona ye place otiaka ba sous-vêtements na yo pourquoi koma wana oh bien aimé des fois mona même que mukolo boko sala penza ménage bolobi lelo to koluka boko na kokuta na ba sous-vêtements na bino evanda na cachette moko puku bongo yo ko bala ndenge nini bien aimé. Pourquoi on est à la guinde moutou? Oh, il y a comme mission bien aimée. N'a pas heure bien précise. Il y a comme mission en d'accord na bino. Il y a comme mission bien aimée. Pour que ça Moussala n'a pas détruire. Moussala n'a bien aimé à baby ça. Pourquoi on a bien aimé? Ce qui vont moni n'engwana. Ce qu'on a déjà ma présence moko. Aux hommes de la clarté. Banda ko bonde la bien aimée. Tuna nzambe loba nzambe makamuni ngana zomona makamuni ngana zomona na ebisaki bino bien aimé banda kuso okoma okomona même bilembo okomona ndaku momba ba toile d'araignée belé bien aimé ba toile d'araignée mingi belé inexpliqué place batu bavandaka ezako tel c'est lembo kindoke ezako régner kati na ndaku wana. Na rope on peut se lembo musu bien aimé ndaku muso okota ba ko prétexter que te biso to ngaka art mais en réalité ça art en réalité bikeko belo mon ndaku wana bien aimé eza ba esprit nganga pesa mutelo ko nya pesa bikeko ya mwana yo mama yo papa tango kendeki Afrique ba pesa ki onini o kado ekeko wana oyebi yango eza point de contact za ndoki esprit mobimba batana kati wana o yo mema na ndaku na yo otia ekeko wana bien aimé to sala ki délivrance ya ndeko moko na kati ya délivrance nzamba eko talisa biso nini bikeko bomoni boye bikeko za monsieur madame mwasi na mobali batia bango batalana nzamba lobi bomoni bikeko yo na butu batambola kana kata ndaku oyo ndeko wana lobi oui eza ya solo puisque na yo ba undire bazo tambola na butu na kata ndaku na bien aimé keba na biloko bazo ko pesa ka bakaduka ka boye eza kindoki na kata ndaku na yo. Voilà bien aimé ndeko moko lobi na papa ozo pesa biso tamukie ya ko poser ba question puisque tu as ba question belé ya ko tuna concernant makambo oyo ya kindoki puisque vraiment za makambo oyo toza ko comprendre te nzamba pambola pasteur Miko pour mater wana maison sunga biso nzamba pambola nde bino bien aimé nazalaka na ngande moumbu na bino serviteur na bino yango bomoni bien aimé na se pumona ka ndenge nyonso na nzela molimo mosanto akomela bino ba séminaire kitoko ba révélation oyo ko sunga bomo ina bino pobo bimakati na bassesse boye ba convaincre kindoki bien aimé nous devons vaincre la sorcellerie et sengeli to longa kindoki mais soki to makambo te bien aimé to koyeba jamais ko longa kindoki. Nzamba pambola mama moko abenga kinga lelo mama aza na Hollande mama alobi nga papa nzamba pambola yo tangu nyoso na landa ko na zaka na sengo papa depuis au banda na fin d'histoire na goyeso papa na rata mate ano ata moko te
na landa nyonso papa depuis ebandeli lelo yo nazangisa na mateya na yo te papa au travers mateya na yo kaka ndenge olobaka na biso totinda moto opesaka biso apocalypse chapitre 5 verset 11 o bible biso moto alingi asala biso mabe moto ebima na monoko na biso etumba banguna na biso papa naza na yaya na ngai mobali na yaya na ngai mwasi mama na olandi tika ya nzambe apambola yo témoignage na yo epesi ngai esengo mingi na motema mama alobi papa mokolo wana ntango olobi tobondela totinda moto etumba banguna na biso yaya na ngai mobali oyo namonake awa ayaka kobundisa ngai kofina ngai kingo papa babengi ngai ke yaya aziki bayebi place moto euti te une semaine après papa tobondeli suna yo ntango olobi kaka ke verset en apocalypse 11 verset 5 moto etumba banguna na biso ndenge apocalypse elobi babengi nga lisusu yaya ya mwasi ye pa ziki place moto edimeli bayebi te nga lobi mama bakosila moko yo pozo la nanga bien aimé nayebi ke kotatola nalobaki mama oyo nayebisaki nga mama eske okopesa litatolo mpo litatolo eza vaste témoignage eza monene bien aimé boyebi ntango botémoignaka na makambo nzambe azosala na bomoi na bino na nzela ya mateya bien aimé esalaka biso esengo ngai miko batika esala ngai esengo mpo nazotalaki mateyo nazoteya bino eza kosala mosala kati na bomoi ya bato bien aimé mama alobi nanga papa mpo osala nga eza na témoigner na plein d'histoire mais malheureusement mungongo nango moni eza mungongo moko oyo mutu soka yoki fa reconnaître donc naza na famille mobimba awa na poto soki bayoki bakomona ke ngambo naza à la base ya bato wana baziki ekosala problème conflit na famille yango wana papa moyen apesa témoignage wana direct na radio te mais yo loba yango kaka ayebisinga makambo ebele bien aimé oyo mateya tozoteya bino eza kosala kati na ndako na ye na libota na ye bien aimé yo mpe nayebi ke eza ndenge moko tika nzambe apambola bino bien aimé nalingi mpo na leo natelema awa lobi bozala ebele lobi lisusu bien aimé tokozwa ntango ya kobondela ebele ndenge tobondelaki hier lelo nalingaki ke tobondela mais namoni te lelo toyoka na mituna na bino comme ça lobi moni lengela à partir à 18h bien aimé ndenge tosalaki hier rappel ekozala te tokokota directement na kindoki ndenge ni ko reconnaître ba enfant sorcier po eza makambo toza na ona kata ndako na biso awa na poto to bandeko baza na Afrique to na zito na Amérique alors bien aimé lobi tokokota na makambo wana bozala bele lisusu bien aimé boyebisa bandeko bayebite na 18h heure de Paris qui veut dire 12h heure des États-Unis heure du Canada qui veut dire ce qui 7h du matin, 6h du matin, heure de Corée, heure de Japon, heure d'Australie. Bon, zala ebele bien aimé, nayebi ke nzambe ako mitalisa. Nzamba pambola bino, mama Kati, so papa Crispin, na zongisi bongo maloba, na régie po bandeko baye bakotuna mituna, pe toye bako répondre bango. Nzamba pambola bino, ezalaki bongo wa bino, pasteur Miko Bachika, en direct de Paris. Maloba na régie. Ouais, tolobi na régie, na ebité, soki maman Kati, to papa Crispin, azali prêt pour na ko l'exabition na tranche ya question, pe réponse, to pe sanzela na bandeko, baye ba ko poser ba question. Baye ba ko poser ba question, ozala mituna concernant kindoki, tozali prêt ya ko répondre yo. Pour au mona clair soki kaka tokoteya bino santo yoka mituna na bino bien aimé ekozala pasi mingi mpo bokoyeba bakestion na bino ekotikala kaka na mitema na bino nayebi ke na nzela bakestion na bino to meme batémoignage na bino ekosunga mpe édifie bandeko ebele oza na témoignage oyo ozwi au travers bamateya bien aimé ntango yango oyo ya koyeba kopose question topesi bongo micro epai ya papa Crispin pour la kokotisa biso na mituna pe biyano nzamba pambola bino.
Allô? Oui, allô maman. Njamba pambola yo paser mi kwazo yo kayo? Nzambe akumisama. Nzambe apambola pater miko. Nzambe apambola abakisa. Abomba inatia makila. Abomba papa Christian, mama Kati, visionnaire. On a fait la chaîne de réserve pour Soulinga. Biso te kuma kaka radio na biso soki totie tolali nango tolamuki nango tozana ntango nyonso na yango kaka koyoka ezosala mpenza esengo makasi yango wana naleki naloba kaka na bandeko bazolanda kaka mesengo wana ya koyoka mateya ya boye ntango nzambe atindi biso bapaster ya solo baza koteya biso mpona kolinga baekai eza kitoko mingi alors balanda biso nyonso tolaka koma kanda esantu po tango tokotelema tango tozokopapa baoyo bazosala biso mabe wana ezwa bango alors mpona kolata kanda esantu esengeli tokabola na makambo mabe po yo kolata kaka kanda esantu ozokopapa mai soki makambo mabe eza mpe kati na yo kopapa wana ekozongela kaka yo moko donc tolata ngo mpenza na ndenge ya solo tozongisa bango bazobwakela biso bafreshe bazosala biso mabe mpe bango moko ezongela bango nzambe apambola vraiment paster miko nalingaki na batisa kaka moke koloba te na bandeko oyo bazala na bizali to bazolanda neti radio mpo namoni ke makambo wana ezotungisa yo ezosala pase moni kokolanda na yo te change na yo ata makambo mosusu change ata siki chaine mosusu soki makambo nini ekosala landa na yo po etungisa yo eza te kosala bapolémike koloba makambo apambapamba to bapaster eza pena bien te nga na yebi eza na bato mosusu basala babiloko wana opuneli baporte na ndako na yo bana bakomi kobele na kita okomi koleka kaka bapaster wana babongela mpo na yo eza bien te donc wana kutu soki omoni kaka ndenge wana kompone kaka rasa bato wana donc mpo ya paster miko alanda mpe nakote tusu kobongela nzambe apesi ye makasi mpe vision oyo ye moko akobomba ye mais nali naloba bakisaka moke mpona tika te baninga mosusu nzela na makambo etai babuku nde paster eza makambo ya solo wana ngambo na tina bibango buku ezaki omoni ke botie pena biloko boye alia buku ata monaki donc asote likolo atiki biloko donc wana kishasa bokangi mpenza biengebe na se mpenza me buku azosala kaka ti akota azotenga biloko akota donc makambo wana eza nango ebele to moni eza radio il faut que tu aies un homme qui se dit là, mais tu vas comprendre que faut que la mouka pèse la mabonde. Vraiment, blague des athées, c'est la mouka. Mais là, tu l'as remonté, on n'est pas passé en micro, on a le candidat auteur que nous avons, ils ont raté, ils ont problème, ils ont la famille. Bah, nous avons les dans un comportement, on a plus de problème, ils saluent. Bah, on a mis côté bassi. On est quand même, on a mis côté famille à dîner, côté famille à dîner. Et nous, on est comme ça, ramatage. Donc, côté de problème, donc, côté de la carte, problème, ils ont côté bassi. Kota mibali nde problème ezalaka te bandeko bazalaka te na suki wana papa Christophe mpona biloko mpona tikela te bandeko mosusu mpe nzela batina mituna ya bango nzambe apambola bino mpenza makasi apambola paster miko Dessin aidé. Allô? Oui, allô, bonsoir. Oui, bonsoir maman. Paser mi kwazo yo kao putuna motuna na yo. Oui, en fait, je voulais poser une question sur le pasteur parce que moi, j'ai eu un songe aujourd'hui et je voulais un peu savoir l'interpellation du songe. Dans mon songe, je n'ai pas tout capté, mais je vis 2 cafards. Je ne sais pas ce que ça veut dire. Il y avait 2 cafards chez moi et je cherchais à les tuer et je n'arrivais pas à les tuer. Et je voulais savoir si ça peut durer quoi. Ma sœur, déjà pour ces songes, tu ne nous as pas donné les contextes, mais déjà voir les cafards dans les songes, c'est un message déjà. Et dans le message, dans les songes, tu cherchais à les tuer, mais tu n'arrivais pas. Donc cela veut dire, ça peut être comme nous venons de donner l'exemple de la souris, qu'on cherche par tous les moyens, par tous les pièges à tuer, mais on n'arrive pas. Vous savez que le diable se déguise, il peut prendre la forme d'une souris, il peut prendre la forme d'un cafard.
Donc c'est pour ça que tu as cherché à les tuer, mais tu n'arrivais pas. Donc c'est déjà un signe qui montre qu'il y a la sorcellerie. Hein? Il y a des gens vraiment qui sont dans le mal, qui cherchent à te nuire. Donc entre vraiment dans la profondeur, je sais que Dieu t'éclairera. Et entre déjà dans les combats spirituels, je sais que Dieu te donnera la victoire. Oui, et parce que là j'ai un problème et comment je peux dire, ce que je peux vous dire, je suis au bout. J'ai l'impression comme si je peux mettre fin à ma vie et je voulais savoir que dois-je faire. Maman, ma soeur, je te dis, ne mets pas fin à tes jours. Dès la fin de l'émission, tu rappelles le même numéro que, je ne sais pas, Papa Christophe Europe, sa maman numéro, a rappelé pour te perdre mutute, oeza SOS, toi bandeni to ko sungai akufate po azala makambe bela ko sa nzambe pata to la nzambe. Papa Christophe sa maman numéro ya radio Peine Soir, pour bien sur la souka comme ça et puis tout sur la night tout ça. Non, non, on a noté numéro naïe, comme ça, Tozo Bengaï. Maman, Oui, merci. on vous rappelle tantôt là. Merci. Merci. Allô? Allô? Oui, bonsoir maman, Nzamba Pambolayo, pasteur Mikwazo Yokayo. Allô? Oui, allô maman, baissez volume à radio, pasteur Mikwazo Yokayo, maman Nangaï. Ok, merci. Lobaz, nasepeli mingi ndenge nazolanda emission eleki soki ba 2 semaines boye kala nasanda yeba nani peti sore ezi kozala ta ba 3 ans boye naza koyeba te soki nani mate elekaka nani direct depuis nayoki mate yayo esali 2 semaines vraiment namoni eloko monene ekoti na vi na ngai epuis nazoyoka mate ya vraiment ere moko mpe nayoki bolomdu me na prie me namoni naloti ndoto vraiment namoni ke makambo moko eza mene na famille na biso epuis na famille na nga kala ntango na banda kokola na bazala mosala ya nzambe naza moto ya Kivu, moto ya Goma na banda koprie kuna nzambe nazaka prophète mpe kwende kotea na baeglize différent ntango siko nakutana bitu bamoko nayekutana mbali moko mbali wana azaka musulman na banda komona makambo ebele nakite nayekotisa yango te soki na bandi ereyo epuis ka eloko nalingi naloba lelo nalingi bosunga ngai na priere makasi mponga nalingi nazongela nzambe nabanda kosalela ye ndenge nabanda kosalela ye kala ntango nazalaka jeune fille nga nabota na mbali na ngai baka na 5 toye na poto ntango toye awa nga nabandaka motoka ya bapriere abanda kolinga te na priere soki na priere asiliki abandi kosonisa ngai na bana bake namoni ke alingaka te nakende priere mpo nabanda kokende na sifense na oslo namoni lokola alingi nakende bapriere mpe chaque jour baprobleme tika ngai mpe natiki nzela akende bapriere natiki mpe bapriere tokomika nzela moko moziki nsima toye kokabwana nazalaki na bana abande kobundisa ngai alingi abomanga esimba ye arécupere mama ozala mokuse mama mpo ntango eza mokuse bandeko baza ebele nde sikoyo ntango azwi bana nyonso alingi te ngai nazwa bana ngai sikoyo ye bavandi na bana baye kobotola bana nyonso bana ye bana nyonso bavanda bakabola bango na famille ya banorvégien mama nalingi opose problème na yo opose problème mpo ntango eza mokuse mama bandeko baquestion eza ebele apo ndenge olobaki te moke kobota bana aza capable kosupporte bana nyonso bana ezaka makeka ndenge ya kindoki nde siko nalobi lokola ngai nazalaka na bana mais lelo nazovanda na bana te nazovanda ngai moko wana vraiment nalingi mpe okosunga ngai na priere mpona nzambe asalisa ngai na récupere te bana mama yo problème na yo zonga nanu na repentance mama zonga na repentance puisque oyebaka nzambe ntango oyebaka nzambe ndenge nini yo moto oyebi nzambe okende ti kolinga musulman yo prophétesse mobimba oke kobala musulman nzambe alobi eza na bikolo mosusu babalaka te mariage mixte epai ya nzambe epekisami ndenge nini yo prophétesse okende kobala musulman donc makambo nyonso ezokomela mama eza lokola yo moko mitimoli libulu na yo yango wana zonga nanu banda na repentance epuis apres kobenga biso tokoyeba ndenge nini tokoki kosala mama mpona kosunga yo mais tokosala eloko te sans que yo zonga na repentance puisque makambo ezokomela yo moko moto olukaki yango voilà mama. Ok, merci. Allô? Allô, bonjour papa. Oui, bonjour maman. Nzamba Pambolayo. Pasteur Mikwazo Yokayo. Maman kitisa volume à radio kuna oyo opose mo otuna motuna na yo.
Allô, Nabengi, parce que en tout cas, de ma femme, la binonionso, na koloba vraiment mingi parce que baton susu ba ko reconnaître ngai à propos ya prière que ça qui lobby pasteur aloba qui to tia na maboko to bela les faits parce que etumba bandoki nyonso puissance na sa sofeleri to tia na kina bana na ko expliquer bino makam na mona qui après makambo wana na ebité so boko permettre ngata to so après donc c'était grave. Et puis moi nana ote ko bimise na kati ya valise na ndoto donc mambo eza mpe ebele mpona papa mwana aza 8 ans mwana akangi makofi abunda na ngai makambo alobaki eza ebele na ozwa bino temps mingi te parce que baninga mosusu kosunga bango bapoze baquestion na bango soki tokosolela après nini émission oyo mpona bosunga nga mpona mwana aza kaka na 8 ans nakomi na suka. Allô, oui, maman. Allô? Oui, papa, okay. Oui, Nazoka. Ça va. Na mon problème, les autres demandé, ça, na kambibilia koluba, déjà privé, na noté numéro, comme ça, vous recevez na passer miko après. Ça va, maman? Merci beaucoup, papa. Merci. Ok. Allô? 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 Oui, allô? Oui, allô? Oui, bonsoir maman. Nzamba Pambolayo, passer mi kwa zoyo kayo. Bonsoir papa. Bonsoir maman. Papa, en tout cas Nzambe nanga vraiment pambola bino makasi na na bengi boye moya kutu na pesa identité na ngeza te parce que il se peut que non membre moko ya famille nanga bakoza bazoyo kanga lité na uti koyoka pour le moment na peine du soir donc esalinga na nzoto mali vraiment makasi na oyo ezoleka na libota na ngai donc nayebi te nde nini nakoki koloba en tout cas lite yana vraiment etouche nga makasi mpe eza na eloko oyo ezoleka mpe kati na libota na ngai nabotani na famille mo monene papa na ngai aza polygame donc tobotami ebele basi ebele mibali ebele mais ata motu moko ta avansa na vie ata soki bodeplace bobimi boke bamboka mosusu donc motu moko ata aza koavance na vie donc bomona kaka c'est comme si bavi na bino eza kaka na limite moko boye motu ata moko te bobotani basi kitoko mibali kitoko me motu ata moko te avance na vie eloko wana ederange yanga makasi mpenza natuna nzambe na binzambe oyo nini na libota na ngai donc naza mpe la seule personne oyo na libota na ngai na bima libota na ngai na prière na église mosusu à part l'église oyo papa na ngai asambelaka nazwaka mpe ndambo ya bandeko na ngai mosusu tokomaki kokende ya église ya groupe de réveil moko tokomaki kosambela makasi mwa bavérité mosusu mpe eyaki koyebana mingi na kati na libota na ngai ti ndenge nayaka kobima Congo nake libanda ya Congo donc il y a rien ne marche na famille na ngai omona mibali kitoko mikolo babalaka donc bavi na bango ka bizarre yango makambo wana vraiment natuna nzambe nayebi te soki nzambe wana mpenza touche pasteur vraiment bosambela mingi mpo na ngai mpo na libota na ngai nayebi te nini nakoloba na minito parce que naza su ya choc ya mateyo nauti kolanda siko. Ouais, maman nzamba pambola yo déjà omoni ntango nzambe alobaka mpo bato ebele ntango tozolobela délivrance tozoteya mama teya bazoluka badiscussion oyo ezanga ntina na place ke bacomprendre esprit ya mateya ntango nzambe azoloba mon peuple est détruit parce qu'il manque la connaissance azolobela bapagano te mama nzambe alobi mon peuple donc bana na ye elingi oloba bato oyo basambelaka mais baza kosouffrir mpo bazangi boyebi mpo kindoki eza deja na kati ya mabota na bango bazoyeba te bazokanisa il y a pas de condamnation il y a ceci cela mama ntango tozomona batémoignage boye bato kobenga kotalisa nzambe apambola bino nayebi ke deja na ntango yo comprendre makambo oyo délivrance ese ebandi deja kati na bomoi nakanisi papa Crispin anote numéro mpo namoni numéro na yo eza un peu compliqué okoki kobenga biso nsima tokotala internet. Internet. Ok. Nakanisi obenga à partir d'internet. Bon, après même émission ko benga papa Crispin ko sunga yo, dengo ko yeba ko contacter biso, to ko yeba ko sola pona ko sunga yo mama, pona situation oyo. Po to yebi kelika makindokeza blague te. Zamba pambola yo mama.
Amen. Apambola pe bino. Merci. Allô? Bonsoir, Papa Crispin. Oui, bonsoir, maman. Nzamba pambola yo, passer mi kwa zoyo kayo. En tout cas, Papa Nzamba pambola bino. Nalingi kaka naloba. Oyo papa mi kwa zoloba po ya bikeko wana. Ngai mobali na ngai akendeki na Afrique. Bapesaki kado ya bikeko wana ezali awa na ndako. Oui, bikeko wana ya mwasi na mobali eza awa na ndako awa. Aha. Passer mi kwa zoyo kayo, maman. Siko nazolenga kutu nasala nango nini siko. Mama motuna no eza nini? Oya bikeko wana oyo lobi wana. Ngai papa uteki Afrique bikeko mibali wana ya mwasi na mobali eza na ndako. Bon, siko motuna no eza nini mama? Pona bikeko wana papa. Pona bikeko wana kasi bikeko sali mama yo yebisa biso te. Motuna no eza nizala presi na motuna na yo. Siko na bima na bwaka ngo siko na bien na po. Mama yo kangai. Tolobi ke bikeko wana egoye kozala ngo pe esprit eza na kati eloko wana bapesi yo cadeau oyo yo yebite mais eza cadeau malamu te. Soko moni ekeko bongo tuna nzambe ekeko eza nini? Nzamba ko taliso ekeko wana butu. Nzamba ko taliso ekeko wana na butu. Donc tuna nzambe. D'abord eza ba point mingi oyo diable abatamaka pona koyeba ko détruire ko ya bato. To kota na muzindo makambo wana au travers matea o koleza na lebele mama. Papa banda pe bikeko wana eya na boya kuchango na ndako na chango na se ya nini ya mbeto. Bon mama otie na se ya nda olongwe na salon otie na se ya mbeto. Eyo tsaka mutu wapi na mbeto te. Omo ni te ko zango lokola coussin.